Bisimba simboyo, okoya kobebisa famille. Bisimba simboyo, okoya kobebisa vi na yo moko. Bisimba simboyo, okoya koteka molimo epai ya Satan, okolongola mawaye. Mingi balekisa kutu ba parent, okolongola mawaye. Mingi babebisa mayele ya bana na bango, okolongola mawaye. Mingi baitizaka ba chance ya batu. Bisimba simboyo, okoya kobebisa famille. Bisimba simboyo, okoya kobebisa vi na yo moko. Bisimba simboyo, okoya koteka molimo epai ya Satan, okolongola mawaye. Mingi balekisa kutu ba parent, okolongola mawaye. Mingi babebisa mayele ya bana na bango, okolongola mawaye. Mingi baitilisaka ba chance ya batu. Bien-aimé dans le Seigneur, libota na nzambe bato yesu akufela bandeko ya biso. Bien-aimé nzambe ya pambola bino bisika no so bino bozwami au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, quelle grâce, quelle joie immense. Bien-aimé dans le Seigneur, mais epesi mawa vidéo oyo mingi si bomona yango, mais bien-aimé, oh epesi mawa. Bien-aimé, yoka titre na biso, Congolaise a commis liboma na Paris. Eza famille ou yemoko. Oh, bien-aimé dans le Seigneur. Bisimba simbo yo ndenge toyimbi na nzembo. Okuya ko bebi sa famille. Bien-aimé, bisimba simbo yo. Okuya ko bebi sa vie na yo moko. Oh, bien-aimé, bisimba simba oyo. Oko teka molimo epai ya Satan pe okolongola mawa. Oh, bien-aimé. Mingi baitizaka mayele ya bana na bango moko. Umona bana vraiment vie na bango ka ndengwana. Bana misusu bazobala misusu baobala te. Misusu baobota misusu baobota te. Misusu ka via mitelingano. Nzoka ndepo mutu muka régner na vie. Oh ndeko na ngai. Oh bien-aimé, mingi balekisa ba propre parents na bango moko. Mosna mobali bayokani bina babota bana na bango bakolisa bango na sengo. Bana ngo bakoli oki kubuma parents na yo. Nyosuka po mukili yeba yo. Nyosuka po tamo na mituka talo. Ola te bilamba talo. Me okukipe kukumba mituka talo pe bilamba talo. Soko zo kende musala. Et puis oza ko s'organiser. Bien-aimé dans le Seigneur. Olingi ko salate. Mingi balinga ko salate. Moto na nzambe au solula. Mi bali bele balingo kende mi salate. Kaka pongi na ndako. Basi pe bele balinga mi salate. Alors, bien-aimé, au coin de la tentation un jour, tala otozo comme ça, que bimana bamboua, bien-aimé. Oh, bien-aimé, t'as des satans au sakana na batte. Mais bien-aimé dans le Seigneur, avant tout passo la makomi, bien-aimé, avant tout sambela, toute la vidéo oyo, ya mwana oyo, une Congolaise, bien-aimé, liboma na Paris, liboma ya liboma, tozu kombo na yeme, to bombino no kombo ango, poto ye banano soki kombo ango za vrai. Mais soki bo reconnaître moi no bo yebiye, bo komela biso kombo na ye. Et puis bo pesa biso suite na ye, esa zakaka liboma to abongi. Epesi mawa, tota la vidéo après to zonga au nom de Jésus-Christ. Oui. Lobby.
koyima ya bakaza nga moto ya liboso tata nzambe yambanga Bonsoir, je dessert nabanga aloyo tokobenga 1 euro 1 euro kaka 2 euro te 1 euro kaka soki jus d'orange na meta nali nasengi bango mbo bapimeli ngai bisinga bapesi rouge bamodi ngai na nzambe mokili ya kokoza mo mapinga epoyo eza ndani yoko kokoza mapinga lelo batisi batosa yo misu nefungwama omwana ozasi gloire jeki nango Durant votre trajet, portez un masque sans toucher ou non enlever. Ayez les mains insensibles, il faut s'occuper au choix et la réalisation. Ensemble, protégeons-nous. Ceci est un message du ministère chargé de la santé et du santé publique français. Si je prends, il m'a béni avec 1 euro chaque jus d'orange. Oui, c'est vrai. Je fais quand je mange, quand je ne bois pas. Il m'a béni avec 1 euro. Je fais 20 euros. Ouais, aux angles bien. Bisimba simboyo okuya kobebisa famille bisimba simboyo okuya kobebisa vi na yo moko bisimba simboyo okuya koteka molimo epai ya Satan okolongola mawe mingi balekisa kutu baparon okolongola mawe mingi babebisa mayele ya bana na bango okolongola mawe mingi baitilizaka bachance ya bato benemeno ki posa kolela natali vi nanga ndenge zalaka batu mosusu totambolaka na bango tokanisaka baza batu na biso nzoka baza batu na biso te bango baitilizaka bachance batu bango bamelaka makila batu bamosusu soko olali bino bolali bango balalaka te beneme basi pe mibali baza na mokili oyo yango mingi baza ya nzambe mingi baza ya nzambe te bien-aimé soko za mosika na nzambe bakobebisa vi na yo bakobebisa libala na yo bakobebisa sante na yo bakobebisa ba projet na yo yango kozalaka biloba loba te keba na moto atuna koboni mikolo oyo bono zosala nini keba mwana Satan ana besoin yoka likambu projet na yo po bakende ko bloquer yango dans bako da lingala bakende ko bloquer yango mais soko zana Yesu tango bake bazo bloquer ezo simba te bazo kanga masita ezo fungoma yango moko quelle grâce bien-aimé namoni na bondela yambo te to pasola makomi au nom de Jésus-Christ éternel Dieu des armées papa merci. Merci na ministère, merci na puissance, merci na révélation ya parole, merci na liberté à bon Nzambe. Alléluia. Merci papa oh Nzambe, merci pour la grâce, tu t'es donné à la croix pour nous. Oh zoma sumo na biso nyos, oh limbisa biso papa, oh bandimeli baso na condamnation te, malgré papa, baso ko kosa bandeko ya biso, bazana no ba esclave, po ete bazuina no vérité te papa. Oh Nzambe, tala ba vidéo tozo mona, papa ake
ko bebisa bana na ye to ou soit mwana ye moko ake ko mi bebisa ou soit moninga ou soit mobali na ye ake ko bebisa mwasi na ye. Oh Nzambe, papa, message yo la musabano ya yo balonga na distraction. Papa, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié et nous disons Amen. Ah, bien aimé, Hosanna adresse bien. Awa, pembe na pembe. Vérité de very. Révélation de reva uniquement. Bona bateau yesu akufela. Bien aimé, ceux qui yesu akufela yo, ozala libre. Oh, bien aimé, ozala libre. Oko remplacer yesu te na mutu moko boy. Mutu moko ba remplacer yesu na vie na yo. Oko benge papa molimo, maman molimo, daddy. Si atapata, bien aimé le Père spirituel, il est esprit, c'est Dieu lui-même. C'est pour cela, la parole de Dieu déclare que les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. À part qu'ici, eux, c'est ceux-là, les adorateurs que le Père demande. Alléluia. Ici, c'est la parole révélée. Nous ne prêchons pas les Écritures, bien-aimés, mais nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Scandale pour le païen. Niveau batumbo kaka. Tombazo kabiso. Pour bazo comprendre te. Bango baliyaga ku yiba. Ku détruire vie chrétienne. Yaba ensemble. Oh, bien-aimé. Oh, bien-aimé, aux voisins, Paul, il n'y a pas Marie de Magdala. Simplement, c'est quoi? Le Père a envoyé ton frère pour fondre au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, mon vidéo, et ça lui passe. Na qui n'a pas ça collé la tongue, moi, na oiseau yemba. Na sala nini, pona yeba nzambe. Mokili hoyo etungisi marque liboma na ye me yoka nzemba zoyemba mikaka do azo comprendre ki azo asala nini po yeba nzambe mokili tu ezo tungisa ye oh boka nzemba zoyemba tata nzambe yambanga molimo santu yambanga pote na yeba nzela ya tata oh mono yo salinga pasi. Et ça linga pas si bien aimé. Tout côté un verset dans le liboso avant tout passe sur la makomi. Bien aimé dans Apocalypse chapitre 12 verset 12. Apocalypse chapitre 12 verset 12. Bien aimé, je vais prendre mes lunettes et je vais essuyer mes lunettes pour n'attendre ma lame au nom de Jésus-Christ. Bien aimé dans le Seigneur. Bien aimé, je mets mes lunettes. J'aime quand je mets mes lunettes. Quelle grâce. Alléluia. Bien aimé dans Apocalypse chapitre 12 dans lequel on a verset 12. Yokali comme le banza mezo kolubawa. C'est pourquoi réjouissez-vous, cieux, et vous qui habitez dans le cieux. Oh, bateau bazali kolo ba sepe là, bien aimé. Malheur à la terre, et à la mer, car le diable est descendu vers vous, animé d'une grande colère, sachant qu'il a peu de temps. Il a peu de temps. Oh, bien aimé. Bateau bali kolo ba sepe là. Et on te mbaki. C'était. Soubato likolo, toza bato likolo, botin de la biso ba challenge bien aimé, challenge ko silate. Eko silate, yango na yango kaka. Yango ata to sali nzembo sika, na dansa sika, to bando zongi sakaka biso bato c'était yango nde message clé. Bien aimé, balabi ani, bato likolo bazane sengo, bato likolo za biso. Yesu alobi donc toza na mokilo mais toza ya mokilo te, po toza ya likolo. Bien aimé dans le Seigneur. Babi, mais malheur à la terre, car le diable est descendu vers vous. Baboua kai awa animé d'une grande colère. Bien aimé. Baboua ke barona mai, bamsou bakoué na mokili. Bien aimé. Yango bazo kwa mvoute batu. Bamsou babotama na ba famille bato kanza oh frère nanga to sœur nanga ndoka satan ta botama na famille na bino. Demo moka botama. Elongi moko pe na bino. Mais bon na misala na esa misala bato normal ti. Baza ebele, yango babenga kintoki. Ko détruire. Misumda balmi laksa baza na banganga. Ok kuna, okunuluka mabota. Ah, komo kuluka mabota pa yanganga. Beme muta sala ka batu za nzambe. Komo kunuluka bomengwe pa yanganga. Okulekisa batu. Okumela makila ya batu. Okozala heureux te mon frère. Okozala heureuse te ma sœur. Heureux, mais au fond de toi, tu es triste. Yango ming bazaka na via luinge pour soka vande bokal wazo kanza bato boma makama mabe asala okokata ko bela liboma yango na luyenge bamsu ba kwiti bamsuka bambiance et kobo
Oh ndeko nanga omone na internet omone muto malonga bien aimé azana kimiate baza ebele bomoni verset totangi ndeko tongo za na distraction Satan ko bebisa vina yo papa ko simba kisi ako bebisa bana bane bele ba vie beba pona ba parents bane bele kutu misu ba botama ba kizengi bane bele bazana ba problème sérieux na ba vie na bango pona loko papa simbaka. Oh, pone loko mama simbaka. Oh, bien-aimé, ba sœur pe belé, ba vie beba, obimaka na nani. Ba frère pe belé, ba vie beba, obimaka na nani. Yango zala na Yesu, akozala protection na yo, botala mwana oyo. Asenga kimna mokilité abotama, asenga mutu teke botanga. Batu baboti ye pe ba babisi vi na ye. Yango tolobi avec ça ba parents to ba babisi to ye moko mutami babisi. Bele mina bi bele ba bela maboma akende ko simba bisimba simba. E bele ba para ba babisa na yebi. Oka batira na kombo makasi mais tala ba vi na bango. Rien à voir na kilo ya kombo. Po mutu aki na kilo ya kombo wana a sacrifier bino. Moto na nzambe a solola. Sois salio pas ces délivrance. Prie mon frère. Prie ma soeur. Appelle-moi. On va prier. Soko zunga te tika message. Monsieur ba benga razo tika message te. Bon on rappelons ndeni. Na moni numéro benga mais na moni na yoki message te. Na obengo ndeni. Ndeko na ngai. Yesu ayaki pona ko bikisa biso. To tanga verset mususu bien aimé. Yoka verset to tanga. Bien, na kependa na Exode, na kependa na ancienne alliance. Omona sokozana ozana nzambe Satan ko kokayo tamu kete. Yoka verset na kotanga. Na kependa na Exode chapitre 7, na kependa na verset 8 à 13. Exode chapitre 7 verset 8 à 13. Je lis au nom de Jésus-Christ. L'Éternel dit à Moïse et à Aaron, si Pharaon vous parle et vous dit, faites un miracle. Tu diras à Aaron, prends ta verge et jette-la devant Pharaon. Elle deviendra un serpent. Moïse et Aaron allèrent auprès de Pharaon et ils firent, oh je parle de la part du Seigneur, quelle grâce. Et ils firent ce que l'Éternel avait ordonné. Aaron jeta sa verge devant Pharaon et devant ses serviteurs. Et elle devient un serpent. Mais Pharaon, bien-aimé Yoka, appela ses sages et ses enchanteurs, et les magiciens d'Égypte, Yoka, et eux aussi en firent autant par leur enchantement. Ils jetèrent des serpents, Yoka bien-aimé, et la verge d'Aaron engloutit leur verge. Le cœur de Pharaon s'endurcit, et il n'écouta point Moïse et Aaron selon ce que l'Éternel avait dit. Bien aimé lundi verset 1. Zambatindi Moïse nande connaît Pharaon. Bakende vers nande connaît Aaron. Bakende vers Pharaon. Soki Pharaon sengi bango miracle. Babouaka verge bazalaki nango. Bateau bazalaki nango eko bongwama nyoka. Parce que Pharaon lingara mamona mesu. Parce qu'on dit ma bango te peut qui se jiba amoni bango te ba danger. Tant ba bois qui nzetone ko minyoka Pharaon bengi banganga na ye ba magicien ba te bili ba sage na ye. Ba sali ba miracle kili ba nzete ba bois qui komi ba nyoka. Mais yoka le banzambe elobi. Nyoka na Moïse amili ba nyoka nyonso wana. Elakisi nini ya quelle grâce. Moto azana Jésus Christ. Bien-aimé zana verge. Oh zana molimo santu. Oh bien-aimé zana onction. Tangu bando ki bazo sangana na kombo na yo dit amen. Oh ta bazo bwa kelo ba maladie, bazo bwa kelo ba malédiction, bazo bwa kelo makambo belé. Bien-aimé ozo mela yango. Ezo denda. Ezo denda. Ngaya bino frère, ndenge na denosaka bango, basanganaka na ba faux pasteur, na ba faux musicien, na ba faux politicien. Bango tout basanganaka. Ndeko yanto ba ndeko na bino aye. Tanto waka na nouvelle émission. Nous avons Jésus-Christ, le roi des rois. Ya Pharaon amour. Nyo se bako sala contre yo et ko simbate. Yesu moko le biango, yo keno to tanga ba. Yesu le biango. Nanga verso oyo mingi
Natanga ngope mingi bien aimé. Landa verset oyo bien. Dans un Jean chapitre 10 verset 27 à 28. Kanga verset komango quelque part. Tiango ata mokolokoto. Moi couleur. Ngande na tiango. Parce que verset kitoko. Tala. Na tiango rose wana. Na tiango ma rose. Voilà. Verset nangai. Bien aimé, je lis au nom de Jésus-Christ. Mes brebis entendent ma voix. C'est Jésus-Christ qui parle. Mes brebis entendent ma voix. Je les connais et elles me suivent. Je leur donne la vie éternelle et elles ne périront jamais. Yoka. Et personne ne les ravira de ma main. Personne ne les ravira de ma main. Oh, ndekonangai. Ozo salani na via distraction. Yaka na Yesu. Ata basangani. Bandoki ya famille. Bandoki ya quartier. Bandoki ya ba collègue. Bandoki ya monde physique pe monde spirituel. Ata basangani. Bakolunga yote. Pambate Yesu. Asimba yo dit amen. Soki ba longa kayo. Pose la kana distraction. Soki peta musu ba longa kayo. Nzamba permettre pe makamususu. Pona souka la kisama ki bomoni bokoki ete. Dit amen. Oh, bien aimé, moi, Nzamba koufara liwa Nzambe. Nzamba bina zana besoin moi na ngazonga. Oh, ndeko nanga longwa na via distraction. Ndeko nanga na Romains chapitre 6 verset 23. Le Nzambe lobi le salaire du péché c'est la mort. Kabwana na via péché, ezaba porte aux fungola. Tango yango moni ki Satan atinaka makambo mabe na mokili po batu bala na makambo mabe tango sana makambo mabe eza ba porte yozo fungola ya vie na yo po bandoki bakota ba bloquer vie na yo ba bloquer libala na yo ba bloquer mabota na yo ba bloquer bozwi na yo ba bloquer mayele na yo ba bloquer makambo ebele okuma gayare zero okuma fanatique ya bato mokilo kwa yo. Comment Nzamba kilinga kilipe yo, ngana koma nanga fana kwiti na landaka yo, na komisaka yo, pona lia. Oh, bien aimé. Yangu yo basela kona matière ninga na matière nini. Zonga pa ya Nzambe. Kolanda batu wana te. Oh, proverbe mona François Lobaka. Nyos, tout ce qui brille ne sont pas de l'or. Kolanda bango te po bazongenga. Kolanda bango te. La parole de Dieu déclare. Jésus-Christ. Il n'avait ni éclat ni beauté, mais il était la lumière du monde. Oh, bien aimé, biso ba frère JF, na mokili, to tchaka ba tchoko, biloka matoi, psuki ya kolala, yoka beauté. Zaki beauté à lukuta, lumière ya lukuta, yangote, mais sikota là. Lumière qui donne la vie. Bien aimé, Zongela Nzambe. Zongela Nzambe longa na vie ya péché za ba porte ozo fungola po ba bebisa vie na yo. Eza ba porte ozo fungola. Mingi ba bota batemo po bazaki na vie ya luyingi. Na kati ba bota na molimo akota yo. Oboti pe yo kanzo boti mwana na yo. Suka na ndoki oboti. Le pa luki pa boma yo. Oh ndiko na ngai. Nzamba salo grâce. Nzamba salo grâce. Naso bondela pona yo. Papa batela ndeko na ngai. Batela ndeko na ngai. Batu yoso batele maka contre ye balonga yete. Papa ko isa banguna na ye. Zinge na makila ma Yesu Kristu. Fungola no se kanga maki na vi na ye. Nenga landi message onzam. Ezala soka salaka mabe moko songolo. Papa limbisa ye papa. Limbisa mono ya ye. Ce n'est pas pour rien on tient na balabala ba Yesu papa. Po eta landa yo à travers ngai. Pambola mwana na yo, ko isa banguna na ye, fungola no se kangamaki, soka za maladi bikise na maladi nzambe, ka mokiliza mabe papa, mi pepe mabe libanda, na bano bakuenda ba maladi papa, bikisa yonde papa, véritable docteur ezali yo nzambe, yonde papa, oh nzambe, kisi ya solo ezali nde yo papa, bikisa bano ya yo, ko isa banguna na bango, pangusa maya misu na bango, telemisa bango papa, banguna na bango baza ba marche pied na bango. Bien-aimé, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous visite. Vous allez ma casse avec notre Seigneur Jésus-Christ. Tobina.